Je vais réciter mon poème. Déborah écoutait Dieu. Elle a guidé les peuples courageux par la sagesse du Seigneur. Elle a donné la victoire au peuple. Ce que les mamans et les femmes soient des femmes de, de sa sagesse et de prière. C'est quand une femme écoute Dieu, elle peut guider ses enfants et toute la communauté. Je vous remercie. L'église, je vais réciter mon poème. Esther était une reine, mais aussi une femme pleine de foi. Elle a prié pour son peuple et Dieu l'a aidée. Apprenons à prier pour nos familles, pour nos enfants et notre nation. Je vous remercie. Merci. Shalom Église. Je réponds au nom de Sœur Belleville. Je vais rester mon poème. Marie aimait beaucoup Dieu. Elle avait un cœur humble et doux. Elle dit oui au Seigneur. Et Jésus est venu sauver le monde. Comment Marie garde un cœur humble et obéissant quand nous acceptons la volonté de Dieu. Il peut accomplir de grandes choses dans nos vies et dans notre Église. Je vous remercie. Shalom Église. Je réponds au nom de Sœur Blessing. Je vais réciter mon poème. Ruth aimait beaucoup Dieu. Son cœur était courageux. Elle suivait toujours de bons chemins et Dieu a béni sa main. Comme Ruth, apprenons à être fidèles, loyaux et pleins d'amour avec nos familles. Et avec Dieu, une maman fidèle construit une famille forte. C'est une église fidèle, construit une communauté bénie. Je vous remercie. Shalom Église. Je réponds au nom des sœurs mères, je récite mon poème. La femme selon Dieu est forte et courageuse. Elle aime, elle prie et marche toujours avec Jésus. Encourageons les femmes à être modèles de foi pour les enfants. Une femme qui aime Dieu inspire toute la famille et fortifie l'Église. Je vous remercie. Shalom Église. Je réponds au nom de Sœur Rachel. Je vais réciter mon poème. Maman, tu es mon soleil qui brille de mon réveil. Tu éclaires tous mes jours avec ton si grand amour. Quand je tombe, tu me relèves, tu écoutes tous mes rêves. Ta voix douce me rassure, qu'avec toi je suis en sirette. En ce mois qui t'est dédié, je vais te remercier, maman. Je t'aime tendrement aujourd'hui pour toujours, maman. Je vous remercie. Shalom Église. Au nom des sœurs mères, je vais lire mon poème. Aujourd'hui, nous, les enfants de l'Écodie, nous lèvons nos voix pour dire merci. Merci pour votre amour. Merci pour vos prières chaque jour. Quand nous étions petits et faibles, vous étiez là avec patience. Vous nous avez appris à marcher, mais surtout à prier. Chère maman, vous êtes une bénédiction, un trésor précieux dans notre maison. Pour vos conseils, par vos conseils et votre amour, vous éclairez nos vies chaque jour. Comme Ruth, vous êtes fidèle. Comme Déborah, vous êtes sage. Comme Esther, vous êtes courageuse. Comme Marie, vous êtes humble et obéissante. Quand nous tombons, vous nous relevez. Quand nous pleurons, vous nous consolez. Quand nous sommes perdus, vous nous montrez les chemins de Jésus. Aujourd'hui, nous prions pour vous. Que Dieu vous garde, que Dieu vous bénisse, que Dieu remplisse vos vies de paix et de joie. Chère maman de l'Église, vous êtes notre fierté, vous êtes notre bénédiction et par vos et nous vous aimons de tout notre cœur. C'était poème Merci Maman, déclamé par un enfant de l'Écodie appelé Pemba Mejes, sous l'encadrement des pasteurs Joël et Maman Germaine,
et l'église ciel ouvert mot qui sont du je vous remercie. Tous en un grand thème na biso oto lobela. Une histoire, un témoignage. Bien aimé, thème oyo eleka opamba te. Na ensemble nzambe thème ezala slogan te na munoko na yo. Mais au vivre bola nzambe na nzela thème oyo. Parce que moi oya Mars eleka. Mais thème oyo ezala moko ya témoignage na vie na yo. Li solo na yo ebongwana. Oloba nzambe na nzela thème oyo espiraki na mosai na yo. Makamba vie na ngebele chanzaki. Makamba bele ando simba te. Mais à cause ya thème oyo nzamba lola merci parce que changer histoire nanga ezala sambolo na tongwa lelo. Na pesi nzambe merci. To uti awa to bandaki convention na biso d'image. Maman na biso Germaine alekaki alobelaki biso na livre ya Ruth. Atalisaki biso mambebele parce que temps ezate pona ko rappeler sous oya lobaki. Et le mercredi lisusu mame va lekaki alobelaki na lisolo ya bana selofadi alobelaki ngo na nombre 27. To ko leka lisusu jeudi mama zongaki alobelaki biso atalisaki biso comment infidélité ezoba ko détruire mabota. Combien infidélité ezoba ko panza ba foyer. Maman na biso lisusu Mireille pa lekaki vendredi ayaki kolobela biso na lisolo ya Anna. Atalisaki biso lolenge nini Anna nyokwamaki, lolenge nini Anna sufaki. Mais lokola Anna zalaki fidèle na Nzambe, e Nzambe pe ayanolaki Anna atikaki te Anna akoba na lisola soni. Et lelo lisusu nga pe Nzamba tienga ker, atiema lobane to lobela lisusu na tongo lelo. Soutem langa na lobela na tongo lelo eza bokutani ya lipamboli. Amen libota na Nzambe. Tozi Biblia to tanga mokanda na Nzambe na Luc chapitre 1er. Le verset 5 à 13. Genèse chapitre 18, le verset 1 à 5. Je lis la parole de Dieu dans le livre de Luc, le chapitre 1er au 5e au 13e verset. Je lis au nom de Jésus. Du temps d'Hérode, roi de Judée, il y avait un sacrificateur nommé Zacharie de la classe d'Abia. Sa femme était d'entre les fils d'Aaron et s'appelait Élisabeth. Tous deux étaient justes devant Dieu, observant d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Ils n'avaient point d'enfants parce qu'Élisabeth était stérile et ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, pendant qu'il s'enquêtait de ses fonctions devant Dieu, selon le tour de sa classe, il fut appelé par le sort. D'après la reine du sacerdoce, en entrée dans le temple du Seigneur pour offrir le parfum. Toute la multitude du peuple était dehors en prière à l'heure du parfum. Alors un ange du Seigneur apparut à Zacharie et se tint debout à droite de l'autel de parfum. Zacharie fut troublé en le voyant et la frayeur s'apparent de lui. Mais l'ange lui dit, « Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jean. » Genèse chapitre 18, du 1er au 5e verset, je lis au nom de Jésus. L'Éternel lui apparut parmi le chêne de Marée, comme il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Il levant les yeux et regardant, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il le vit, il courut au-devant d'eux depuis l'entrée de sa tente et se prosterna en terre. Et il dit, « Seigneur, si je trouvais grâce à tes yeux, ne passe point, je te prie, loin de ton serviteur. Permettez qu'on t'apporte un peu d'eau pour vous laver le pied et reposez-vous sous cet arbre. Je vais prendre un morceau de pain
pour fortifier votre cœur, après quoi vous continuerez votre route, car c'est pour cela que vous passez près de votre serviteur. Ils répondirent, fais comme tu l'as dit. Bete maloba nzambe maboko makasi. Mama uti kotangela biso na lisolo oyo to uti kolanda. Ezalaki na tango Herode azalaki mokonzi. Ezalaki na mosala nzambe moko azalaki kuna na mboka wana kombo ezalaki Zakari. Bayebisi biso Zakari azalaki moto malamu. Zakari abandaki kosalela nzambe. E abandaki kosalela nzambe ye moko te. Abandaki kosalela nzambe na mwasi na ye Elizabeth. Pendaki abandaki kosalela nzambe, Bible précise que balobi azalaki moto moko juste. Liboso na nzambe. E azalaki fidèle na musala na nzambe. Zakari abandaki kotosa oyo ezalaki maloba na nzambe. Abandaki kosala oyo nzamba abandaki kotinda ye asala. Parce que azalaki moko ya ba sacrificateur na kati ya iglesia. Pendaki abandaki kosala mosala na nzambe, ti babandaki ko vivre bongo na mwasi na Elizabeth. Zakari mwasi na ye atikalaki kobota te. Mwasi na ye abandaki kobota te. Mais na kati ya soni na bango, na kati ya humiliation, batikalaki jamais kotika nzambe. Batikalaki jamais kozala mosika na nzambe. Malgré soni na bango, malgré humiliation, malgré oyo bandai kolelisa bango, mais epekisaki ete asalela nzambe. Epekisaki epete ke azala mosika na nzambe. Tangu nyonso abandaki koya, soki azala programme bapesi ye na église abandaki kotosa ngo. Abandaki kosala lolenge ba programme église endai kokendela. Azalaki sacrificateur. Abandaki kosala oyo eza tashi na ye na kati ya église. Abandaki kosala tashi na ye lolenge babandaki kopesela ngo parce que azalaki mosai na nzambe. Abandaki kotala kutu te oyo ezolelisa ye. Abandaki kotala kutu te oyo ezokata ye pongi, oyo ezosilisa esengo. Mais esengo na ye ezalaki abelema na présence ya nzambe asala oyo eza mosala na nzambe. Et Zacharie bandaki azalaki kosala mosala na nzambe. Il y avait un jour, ange abimela Zacharie bisika bandaki kopesa etumbelo na nzambe. Zacharie abangi azosala sacrifice na kati etumbelo, ange abimeli ye. Ange ayebisi ye Zacharie kobanga te, nzamba yo kilo sambo na yo. Yango na yebisi yo pe na tongo lelo kobanga te, parce que nzamba azoyoka lo sambo na yo. Ba transport nozoyela na kati le siko eza epamba te. Ba sacrifice nyonso ozosala eza ya pamba te, nzamba azoyoka lo sambo na yo. Soki nzamba yokaki lo sambo Zacharie, tika nzambe pa yoka lo sambo no na tongo lelo. Soki nzamba yebaki kolela ya Zacharie, komi tungisama na ye, ba problème na ye, ba souci na ye, tika nzambe pa mona souci na ona tongo lelo. Ange abimeli Zacharie yebisi ye kobanga te, nzambe sa yoki lo sambo na yo. Nzamba yeko yanola yo. Nzamba lobi na ngana yebisa yo obota mwana mwasi na obota mwana mobali. Mwasi na Elizabeth malgré déjà âge poussani, malgré déjà bokomi mibange, et pas nzambe impossible ezalaka te. Bible lobi tout est possible dans celui qui croit. Bien aimé, si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Et pas nzambe retard ezala te. Et pas nzambe nzamba tala retard te. Yondo tala âge na carte électeur, mais nzambe atala te âge na oyo zotala. Soki nzamba pesa ki Josué makoki ya kotelemisa moi, tibi tumbe kosila, tika nzamba sala ngope na vi na yo. Tika nzamba sala lisolo sika. Yele nzambe so asali lisolo sika, obando seka kaka. Nzambe so asali lisolo sika, batu baloba yeto yete. Nzamba tala agité. Bisonde to tala agi. Bien aimé, peut-être to tala agi oloba. Tina agi na foute la kaka. Tina ajo na aka locataire. Tina ajo mambo esimba te. Bien aimé, Zacharie pena mwasi na Elizabeth bakolaki, mais babungisa ke likate. Bazalaki toujours na persévérance. Soni na bango longola ki bango na présence en Nzambe te.
humiliation longola ki bango na présence en Nzambe te. Quel que soit ba problème, quel que soit batu babandaki koloba pona bango, mais yango te kimisa ki bango na présence en Nzambe. Batikala ki toujours fidèle et pas en Nzambe. Bien aimé na yako yebiso kotika te. Bien aimé kotika te église na yo. Bien aimé kotika te mosala Nzambe oyo zo sala. Kotika te ko bandole te. Zacharie malgré humiliation, mais tika ki te ko saela Nzambe. Zacharie malgré soni, oye mataki, mais tika la te ko tika musala Nzambe. Bien aimé to yebi. Moi si soko obota te. Ezaka lisola soni. Ezaka lisola pasi. Soko kena ngambu mususa mibali. O mona ba tamu ninga ba bi master. Me yonde ni hoko akobota mwasi te. Mendeni yoko kama kambute. Soki peto kena ngambu mwasi. Ezalaka soni. Mutu mususa so banda ko kanisolana oyo yebite. Eske alongola te bazemi. Eske yaya batu bakoloba metika Nzambe ndaloba parce que Nzambe nda telema mutu asuka ye tango telema ka ba histoire bate bongo anaka tango telema ka makambo echanzaka lisola soni ezalaki na foyer oyo mais na kata soni na bango batika kite kosala Nzambe bien aimé oyela mutu to ela Nzambe oyela ka batu to ela ka Nzambe kotika musala Nzambe osala te pona batu kotika te ko servi Nzambe na département songolo pakala oyo zali. Zacharie la mwasi na Elisabeth malgré humiliation ya kozanga mwana ya âge élevé mais batika ite ko salela Nzambe. Babandaki toujours ko salela Nzambe. Ba pesa ki Nzambe confiance. Ba ebe kezala jour moko atabuto indi. Mezana tongo moko etana. Bien aimé tika tongo moko etana na vino yo na tongo lelo. Tika tongo moko etana na vino yo na tongo lelo. Nzamba bongo la lisolo na yo na tongo lelo. Kolo bakateke na oya na ngate parce que ba betinga mabaku. Na koya na ngate. Bien aimé. Tango zo tika musala Nzambe. Eza pasi pona yo. Eza na mapamboli mususu. Eza na bénédiction mususu. Ozonka na nzela Nzambe. Kaka na musala Nzambe nde Nzamba opambolela yo. Kana musala Nzambe nde Nzamba ko visiter yo. Parce que l'ange a visité qui Zacharie pendant que Zalaki na kati musala na ye. L'ange a visité qui Zacharie tena ndako, mais visité qui na kati musala Nzambe. Kaka bisika no sala Nzambe, bisika na Nzamba o visiter yo. Kaka bisika na ozo sala Nzambe avec fidélité nyoso. Nzambe pe o changer histoire na yo. Kotala kaya Zacharie na mwasi na ye. Kozo lisusu kaya Anna eza différent parce que Anna peni na zalaki aboti bana o Elkana banda ekotala ayo kesengo mais na kana bango mobali na boteli banda te bazalaki bango mibale ti bakoli na souffrance na bango na soni na bango. C'est par là Nzambe na bikamwa amoyoka kilo sambo na ye. Mama okozwe la biso na verset 6 tangela biso na verset 6. Chapitre 1, verset 6. Tous deux étaient justes devant Dieu, observant d'une manière irréprochable tous les commandements et toutes les ordonnances du Seigneur. Amen, bien-aimé. Baebi biso bango mibale bazalaki fidèle et pas in Nzambe. Bazalaki toujours ko sala musala Nzambe. Kati na bango babanda ko reprocher bango te. Combien de personnes ceux qui va pesi biso musala Nzambe obeta kara. Et musus o pousser ba raison na yo. O lo ba kena na tante. Tant ko ya ko sala ngo ezate bien aimé. Luka ta pon Nzambe pa zwata na vie na yo. Donc yo zo zwata na musala Nzambe, c'est par là Nzambe pa zwata na makambu na yo. Babanda ki ko tika pe moko misala na bango. Bazoya, bazoya ko sa musala na Nzambe. Pendant que yo sa musala Nzambe, nde bisika na Nzamba o visiter yo. Nde bisika na Nzamba o mona yo. Siko yo soko zo sala te, Nzamba o mona yo bisika nini? Parce que bambi bale basalaki na kati ya musala na Nzambe. Babandaki ko salela Nzambe, babandaki ko luka Nzambe. Tangu nyoso bazoya na kati ya temple. Malgré humiliation, malgré soni na bango, balobi Nzambe to kangami na yo. Nana posa ndeko moko ebisa Nzambe Seigneur te simba te na kangami na yo.
Nana posa ndeko moko yebisa Nzambe ate bonga te na kangami kaka na yo. Nana posa ndeko moko yebisa Nzambe ata makambo ebonga te Yesu nga naza kaka na yo. Na kangami na yo lokola sonzo. Na kangami na yo Yesu. Choko changer histoire na nga. Choko pesa nga kombo sika. Parce que ba pesa nga ba kombo la carte amela bilangi. Ba pesa nga ba kombo. Libotana ozoluka serana na famille oyo babala kate. Ozoluka frère wana oya taba tangi basala kate. Bien le metika la tongo lelo nzamba chanter histoire libotana yo. Nzamba kota lisolo sika. Nzamba bongo la lisolo na bino. Nzamba pesa lisolo na bino elengi. Afin que botato la gloire en Nzambe. Tokiti mukena se atolo be la visitation divine et ya katango za na présence en Nzambe. Bien aimé visitation et yaki parce que ça qui na présence en Nzambe. Yo tango ki makamusala Nzambe. Nana kozwe sika na yo. Peut-être journal ba tchoko sa protocole ki maki. Des jours en Nzambe alingaka visiter yo. Peut-être journal on a fala ko yemba. Yo yakite. Et ça qui jour à visitation na yo. Zacharie Bible sabiso soko tena verset 8 pendant que Zacharie tumba meka na kati ya temple c'est parlant de ange qui kopesa un message que Nzamba pamboli bino Nzamba visite bino pendant que yo kimaka na oyate po babetenga libaku na oyate po na mona angaka mikolo kanga bien aimé pendant que kimaka ndo rataka visitation divine Nzambe pendant que kimaka ndo rataka bolamu Nzambe mukolo Nzamba pambolo yebite Mukolo Nzamba sabola mna vina oyebite. Ezala na jour moko ba ange bazoleka bakuta Abraham avanda moni bango lokola zaki mosai na Nzambe atali na miso aigle alobi bato ba leka boete bako leka boete ndaku nanga esengeli ba ya na epoki wana il faut ko sokola batu makolo ezaki sina ko yamba batu na lokumu asokola bango makolo apesa bango biloko akolia. C'est par là Nzambe atikela biki bango lipamboli nde Sarah ayekobota Isaac na nzela ya arti oyo Abraham asalaki. Bien aimé soko kima musana Nzambe yondo pesa reta Nzamba za na reta te. Nzamba tikala jamais koza na reta. Sala musala Nzamba avec fidélité. Mususu alo musala Nzamba na sandeni ngate ya ngate. Ngana moderana ngate musala Nzamba na sandeni. Bien aimé kana bo fondi no sala ko sala musala Nzambe. Kaka na ba construction na oyo pesaka yango no sunga musala Nzambe. Salela Nzambe. Sala fidèle pa Nzambe. Nzamba komi monisa. Abraham soka yambaka te ba anja tika bango baleka peut-être ko rapé ko lekisa lipamboli ya Isaac. Mituna mitala kombe mapamboli oyo moko lekisa. Combien de anges baleka na ndaku na yo. Combien de batu o baleka na ndaku na yo. Peut-être bayaka ko sengoli sungi. Peut-être ezaki jour wana visitation divine en Nzambe elinga ke leka na ndaku na yo. Mais peut-être o lekisa bango. Na sambeli Nzambe oyo lekisa ke zongelo yo na tongwa lelo. Oyo Pedra ke zongelo na tongwa lelo. Peut-être na kozanga koyeba. Bible lobi mon peuple périt par manque de connaissances. Peut-être Pedra ki na kozanga koyeba. Tika Nzamba zongi selongo na tongwa lelo. Zacharie ayaki ko recevoir li pamboli parce que l'ange abimela ki mweste mabimela ki mobal à cause kozala na musala na Nzambe à cause ko sunga musala na Nzambe bien aimé kando sunga musala na Nzambe yeba ke Nzambe pa sunga vina yo kaka ndongo contribuer kana musala na Nzambe yeba ke Nzambe pa ko contribuer belé na vina yo kaka ndongo kanga kalibu munonzala ozi ozo pesa Nzamba kotika yote aza juste pe fidèle aza kasima maloba basaine pona kokisango ngayo na tetola awa na otiko leksa moment moko ya pasi mais peut-être yeba kango te moment moko ya galère mobana nga auto sala presque 7 mois pendant sala te et ana ba frère belé ezala ba papa belé pe ba futela biso transport toi kana transport oyela mais ko zongele zate mais na oseka nazana sengolo ko la Zacharie malgré souffrance na bango na mwasi na ye mais azo ko sa musala Nzambe
malgré mobile nanga ndo sala te yango na te kimisa nga na présence en Nzambe yango na pete ke sala ki na tika musala Nzambe yango na pete ke sala ki so ba pesi nga programme na loba te papa na sala te parce que mikolo yo moral nga eza bien tete na banda ko ya na présence en Nzambe na ba pasi nanga na soni nanga mais sona yawa soki louange bandi degré na zo kata makino na kata makino mais na gela na loso mafuta na kata makino mais na 0 et 2 na lamuka na ebisa Nzambe Seigneur li solo yoka muto bongo lango Seigneur na na mususu te bobeleka yo Yesu na eko kumisa Nzambe papa Nzamba pambolo na temo bimisaki parce que na ebisaki Nzambe temi oyo ngamoko na sala bénéficier nango e bandela na ndaku nanga padake na loba bona mobile nanga bando voyager te mais nga dela bandi koloba maloba malam bien le meloba maloba malam pona vie na yo tatola kabola mo Nzambe kola pesi biso pouvoir na Luc 10:19 bien aimé loba kama loba kitoko pona vie na yo na zebisa Nzambe la bisenya histoire e bande pananga Nzambe la bikamwa histoire oyo lokola eza bien te mais na bi na suka convention yawe bongo la témoignage tika histoire ne bongo la témoignage na tongo lelo tika histoire na ya soni e bongo la témoignage bien aimé avant to banda convention na monaka na vandi na sala na monaka papa charger motuka biloko plein abelelinga pepinga bisika la vanda ki ngamoko la sia mutema na komoloba ozanzamba solo le Dieu de mon père tu es vivant Jésus-Christ tu es vivant Yahweh na salela ki ona soni tozoye ko luka yo to olia loso mafuta mais Nzambo tikinga te Seigneur lelo lisusu a voyager après 7 mois ya souffrance bien aimé passe ya mutu emoka yebango yango kamsanga emoso esa mutu bondela asaba jeya mutu abondela place no azate mutu abondela sika no azate na lelela Nzambe Nzamba yanolanga na mnicho tolo bazan voyage avant kenda tikali soma ki kuku na biso deja to tikala ko sela mama obo bando style ona zaki so na obima mutu bando beta na okaze fona somba mapa na pesa bana classe mbongo classe na sala boy Yesu chanzali sola mutu moko Yesu koti sali sole lengi Yesu koti sali sole lengi Yesu tiango be pisi e pesa forme e pesa goût bien aimé na pasi na yo luka Nzambe koki mapete koboya pete ko sela Nzambe kozala pena attitude ya mawate kozala pete so moni mutu nyoso okomi ko expliquer parce que to moni ta bisika nini Elisabeth na mobele saka bando ke yebisa batu to monde to sabole to liete yaya bomba kapasi na yo likambu no yebisa ngo Nzambe so beteli mutu moko betela deuxième personne betela Nzambe yebisa Nzambe Yesu otongo te na ba ange aloba te ka so moni eva komi akomi ezanga te aloba te mais mutu aloba mutu obeta lisolo parce que mutu ana nzoto ana ba faiblesse Nzambe kaza na makoka obongo la histoire mutu te ata mo continue na zala mbongo alobi asombela bata vila boma bobimbo lipa te 700 to 300 akosala ngote mutu azwa charge batu ezaka Nzambe Nzambe ndazo ka charge batu nyonso Nzambe azwa charge no na tongo lelo Nzambe azwa charge no na tongo lelo Nzambe azwa problème no papa ya promotion na wane umeli Nzambe azwa charge la ngola tongo lelo ndengo zo ndima ezo lata nzoto au nom de Jésus-Christ abongwani te soka pesa ki Elisabeth mwana oya mobali o babengi na kombo ya Yohani Mobatisi il est capable de pas opesa yo soka pesa ki Sarah Isaac azape capable opesa yo soka longola ki elamba soni ya Sarah koki ko supporter humiliation te Sarah koki te Sarah pesa ga na Abraham babota mwana parce que koki soni te bien aimé ko cédete lokola Sarah ko cédete simba ko kenela batwana 8 te simba yaya balukuta pema na bango simba mina Nzambe na biso balukuta bane loko te Nzambo abiso ndazale tout puissant pema wana ba mama na basokola batula 8 e simba mina Nzamba nguya na biso bane lote ba pesa batu mabala bala ba mo babala kate ba pesa batu mituka bango moko ba pieton o mateke balukuta Satan a pesa à la gauche, à droite à simbi fimbu. Mais Bible c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit.
tika nzamba visite yo. Bien aimé, tika nzamba pesa lisolo sika. Bien aimé, on déclare là-bas, Nzambe, lisolo singala là-bas ka lisolo sika. So na là-bas lisolo sika parce que na yebi lisolo sika nde sexa mutu. Lisolo sika yembi sa batu nzembo. Na comme na moment moko mwana so ye na salon, problème classe à université. Maman balobi boy. Na moni kali kamba lobeza te na yebi si mwana ko ya lisute. Papa sala te na ko kate ko ya te. Tika nzambo to ndimela lokola benga mina komba le pouvoir nzambana ami monisa na ba classe na yo lokola banda na maternelle na zone ndima ke nzamba na hostise na université parce que nzamba ba inachevé te nzamba banda likambuti na suka nzamba sisa lisolo na oti na suka oya la kawe la tanzoto oya loba na vie na yo ekokisama na place mwana ke classe ba komo benga e bango mona ba professeur balobi kine omona na te alobi na zali aye ba ebise omoni yo ya kaka na yo koloba kutelo te ata problème africain biso to kala bese oya soki lelo ba professeur ba komaki na koloba na mwana ke ya kaka na classe c'est parce que ezala maman moko buka ma bolongo na désert alelela ki Nzambe na ke non lela mutu te patala ke ebisa mutu o mata ke Zakari problème mais zaka na présence en Nzambe ngama no lela onka Nzambe na ebisi Nzambe Seigneur yona yobana linga femme Tamara allo Lola on a ba généraux Lola ozana nyoso bien aimé na luka Nzambe na ebisi Nzambe Seigneur mwana tongo koma kaka liboso ba professeur université ozan Nzambo sima mitema bakondi Nzambe simba mitema bakonjana afin que mwana nga sala ba examen bien aimé malobo na lobelo za masapote malobo na lobelo eza ba témoignage vivant na ebisa ki Nzambe clôture témoyo oto lobela Seigneur elata nzoto soko bongola ki lisolo ya Zakari na mwasi na ye pardon Elisabeth Nzambe bongola pe lisolo nanga. Il est juste peu fidèle. A bon qualité. Yesu Masia azana bon moy. Yesu Masia alembala kelo côté. Alembala kate bien aimé. Bisika maladie minganga balobi eza incurable. Yesu ayaka pesi lobiko. Bisika minganga balobi esi bakati yo ba trompe. Mwana ovandela wapi? Bien aimé la mona matatoli. Ya mama bakata ba trompe. Mais docteur azo tout la maman sambela wapi? Parce que na ye nazo tala na échographie na moni loboko esimbi mwana. Anzamba makoke zanga ndelo. Bisiko famille komate. Nzamba capable komiso. Bisiko batata na yo bakomate. Nzamba capable komisa yo. Bisika o libota na yo. Ezalaki na identité soni mais na nzela na yo o capable ko transformer li solo ya libota na yo. Zala fidèle na musana na Nzambe. Zala fidèle bien aimé ko kimaka te. Ko boya ka te. Biso to boya ka te. Ko lo batelo ko to boya ka te ne to zangi ba occupation. To zana ba occupation. Mais to zo ko musana Nzambe to che liboso, to zuya biso to che sima. Yesu liboso ngala sima. Parce que tonga na osalele. Ngala musala na ye na libota nanga. Ngala musala na ye na bana nanga. Ngala musala na ye na bandeko nanga. Ngala musala na ye na commerce nanga. Maman moko ebisinga bi mama eve ba eko luka o mutifaka somba perruque. Maman na bi façon perruque mo botiaki ya dora $60. Alobi na pesa numéro. Abenga mais na ebisi c'est impossible parce que te ozo été. Donc to uti kiti to ye. Maman na comme ko rencontrer nga histoire aza muninga ye mesa nga. Abi mama eve na oki pasi. Mbongo elekani. Maman na esake mo abenge zate parce que oteya. Na seki na ebise yanga iratenga te. Yanga elekanga te. Soke za yanga ezongela nga. Akoya. Maman na mona ba démonstration Nzambe. Bien aimé, il y a des moments ba parole na bise frère kana moto pe na fait parce que ça accompagner la foi. Maman na kenda une semaine après azongi. Tango ye alobi mama vena yaka ko luko zala été. Mais la ben mbongo pe na bouja ngote la bengela ese mama yaka. Oki mama aloba. Abi mama vena bangi Nzambe no. Mutakei
Pe maman ngoye ko luka soma peke pa na uti dumbi. Obi combien de maisons bakabelo leki. Ya oya yo nzamba localiser ngona ntela na yo. Tika nzamba localiser libala mutuma ko la tongo lelo. Tika nzamba localiser esengo ndeko moko la tongo lelo. Bien-aimé ya yo raté. Ya yo ça ya yo. Maman na ya sombi periki. Nikleta talinga lobi maman nzamba pesa nga foi lokola yo. Bien-aimé so zana kondima. Nzamba oselo makambo. Otikala ko kanate. Nzamba la makoki ya ko bongo la lisolo. Yeso bongo la lisolo. Tona lo ba bongo la lisolo bien-aimé. Azwa biso musika. Nzamba pambola ba chantre. Nzamba moko sa moko ayemba lobi. Yesu basala nzambe balo bana bisiko zo bango. Bisiko lokota biso basuso yo. Ya isole uti musika. Olula ngale so la so fota 2000 olobanga te oboya. Oboya. Yesu apesi forme. Yesu apesi sens. Yesu abongoli lisolo. Pena nesilite. Nanu pesilite. Parce que toza kaka na ye. Na nesilite. Zacharie lokola zaleka na présence en Nzambe. Nzambe la bikamwa. Lokola yoka kalo samba bana na ye. Bien aimé atozo bondela. Maya miso ekita na kata mai. Sache que Nzamba ko différencier maya misu na mai. A différencier. Parce que ça Nzambe. Kaka bisika osela Nzambe. Nde bisika na Nzambe eko visiter. Ayeba kite. Muko Nzamba kiso oyeba te. Yangwana batemele kaka. Bien aimé zalaka na kaye. Komaka. Bombaka. Parce que mukole kokisama. Otali date. Otali jour. Olobite. Azan Nzamba solo. Tika Nzamba peso na tongwa lelo. Tika Nzamba section denga sekisaki. Mama oya bandai kobota te. Na mobali na yeba nyoko makita mulai. Baluka ki Nzambe. Men Nzamba tika ki bangote. Ba sacrifice no salaka. Bien aimé Nzamba monaka yo. Ndongo tika kozo ko betela Nzamba estrima. Nzamba omona yo. Na yebi se frère bienvenue. Kando sela Nzambe na media. Nzamba omono. Nzamba lo sela yomta ko simba. Mitema ya bakontina bina isangate. Parce que ngate ngala osate pona ape incapable osala. Mutala makoka ko sala za Nzambe. Tango azonga bi mama na banga Nzambe no. Nzambe no amakasi. Asalinga pena na oseka na instala comme ko seka nga bien. Nzamba sekisaka. Azwaka moto pamba. Atomboli na miso banguna na ye. Azwaka moto pamba. A changer lisolo. Biso ba ba bua kaka. Biso ba ye ba sundolaka. Babotola nyoso papa tika. Babotola biso mbongo. Na otala saka mbongo ya ngoyo. Ba uti kozwala RVM. Bazwi mbongo. Ba pesa biso te. Bien aimé atala gomi wa pamba basombela biso te. Ta wana bazwa mbongo papa na biso. Na famille na ye. Bien aimé na 2003. Ta wana ozoka ferme matiti. Bien aimé otala saka mbongo. Oape na drolo bate otala onka na musika. Basomba tala gomi te. Basalela nyonso likolo na mpe balobi mwana mwane luka mama na okende me mokolo moko nakutana na Yesu kutana na zenga mambo bien aimé famille papa basomba la gomi te me Yesu asombi ma papa chéri bien aimé famille bapesi mbongo commerce te me Yesu apesi bien aimé lisola soni Yesu abongiseli nga yango. Tobotama witi basi. Petite ya nango alandanga na minito Geneviève en France. Na obonde na olela binzambe. Nzoko zwaka pe bana bitike. Yesu memi na France. Yesu biso ba open na basundola ki. Bazui dejo bazaki na posa. Bien le meta basundola yo Yesu otika yo te. Ata babuaka yo Yesu akobwaka yo te. Akoze kosala fide na mosala na ye. Nzamba kotika yo te. Akosala yo kaka bolamu. Geneviève en France. Et là, appelle comment équiter mata. Ya ba comment benga nga benga te nga so na benga tu no santé. Nga matolo na Yesu na mutu te. Yesu da simba mutema no pianga. Mais jamais nga na ko na penser na vanda na bana ko raisonner ka ko pesa nga. Parce que Elisabeth no mobali na Zacharie mukolo moko te batika la ko raisonner ba ke luka mambi kudi. Ba ke luka mutu boye po apesa bango le ko songolo. Toujours ma on a banda ko lelela Nzambe. Yo pe na passion lelela Nzambe. Yo pe na problème na yo lelela Nzambe.
Yo pe na citation classe une ezo simba te lele na nzambe. Na citation mumbongo na wana ezo avancer te. Lele na nzambe. Na sambeli nzambe. Mumbongo lezo kene na kokwaya. Nzamba restaurant ngo la tongo lelo. Nzamba restaurant ngo. Nzamba restaurant ngo. Elombe sa telemi. Oya pesa ki Elizabeth mwana apesa pe yo zoluka. Oya pesa ki sengo apesa pe yo. A cause ya kozala fidèle na nzambe. A cause ya kotika nyonso po ya kosalela nzambe ba sacrifice na nzamba molango. Nzamba afuta yo, nzamba afutaka, afuta yo. Soka afuta ki mameve, soka afuta ka mameve. Akoba pe kofuta yo.